Ma Mission TV, le miroir du monde. Compromis là bato mosusu tola monguna on doit réfléchir le temps la mokonzi a réfléchissaki il faut dans la sagesse monene sinon kotikala jamais kosala yango on dit que non il faut alors démissionner otika mosala po ete mboka ete mandenge wana mais soki il faut que démissionner constitution a dit sur le bini. Les constitution le dit ce qui, en cas de démission, en cas d'empêchement définitif, ou en cas de décès, mon conduit a bengi Sénat a conduit Moka pendant 4 mois comme intérimaire maximum et que dans 4 mois on a élection et ça la marathon n'a pas sur mon conduit. Mais lelo oyo nani azali majoritaire na kati ya Sénat nani azali majoritaire donc yo soki osengi mokonzi ya mboka a démissionné olingi ete FCC a reprendre bokonzi ezali bongo mais sikoyo soki yo osengi ete FCC a reprendre bokonzi ozali nani il faut que ce soit là. Donc on est dans la situation il faut que ce soit là. Quand on commis, vérité à Moana, ceux qui l'ont connu en l'élo, sagesse, Péboania, Yamokondi Amboka, Félix Antoine Tshisekedi, et Zala Kite. Ma Mission TV, le miroir du monde. Alors, bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Bolanda biso na Ma Mission TV, chaîne à référence na kati République démocratique du Congo. Martin Engi vitesse à fusée, toujours Moussala, tozana poto lukelabino, actualité vraiment to l'arsabino les Congolais de tous les partout. Tozana stade Vélodrome na Kitambo. Place au lelo parti orange otobenga bisotu parti orange opposant bazaki opposant bazaki ko télémela vraiment ba marambo belé na kati mboka na biso lelo basali meeting de vérité donc pour ba clarifier les Congolais tous les partout Congolais akoki kozala ndenge nini na kati mboka ne pona ko respecter vraiment ba normes nyonso totonga école ensemble alors parti orange bazo soutenir toujours président de la République Félix Tshisekedi, le lotoza awa na stade Vélodrome pour na kozwa ba image toyoka vraiment la réalité ndenge ba ko classer les Congolais de tous les partout comment ba koza ensemble na président Félix Tshisekedi pour na ba vision na kati ya République démocratique du Congo. Alors merci vraiment na batunye so bolanda biso tolanda no image oyo na Ma Mission TV na partie orange o basali meeting de vérité lelo na stade de Vélodrome après tozonga sima ensemble na ba réalisateur ya Ma Mission TV Moïse Kina Sam lelo tokoloba makambo etali vérité ba vérité ezali misato na kosolola bino ya mokolo ya lelo yebisa moninga na o vérité misato loba bien vérité misato misato kaka misato tokosolo la vérité misato kaka vérité ya liboso ezali motuna touti wapi vérité ya liboso yango wana bamisusu balobi kankokolo kasi biso bana Congo touti vérité ya liboso efo toyeba yango wana na yambo
la vérité wana esengeli toyeba identité na biso en tant que Congolais. RDC zali na katikati même ya molongo. Pona nini? Po ete Nzambe azali na mission ya influence monene, il faut te porter. Tozali n'importe quel peuple te. Voilà pourquoi makambu ya RDC et les kakakaka lolenge mosusu. Ata batu baza kozela RDC etinda na dernière minute au moment de RDC kobima parce que le boko Nzambe ezalaka toujours. Voilà pourquoi batu baza ko comprendre te. Batali ba salaire ya batu lolenge nini batu baza ko vivre parce que le boko Nzambe ezalaka toujours. Le boko Nzambe eza na RDC. Alors, identité la biso yango wana. Nous sommes un peuple fort, grand et puissant. Nzambe apesi biso la diversité ya makambo ebele, mais réalité ezali nini? Réalité ezali identité la biso par rapport à réalité à tous les jours eza différent. Tozali mboka eza na bomengo ebele, tozali mboka eza na culture ebele, tozali mboka toza na population ebele, mais réalité la biso eza différent na oyo ezali identité la biso. Bozali kolanda ngai? Sur le plan sécuritaire, toza koloba touti wapi, toza na passé. Sur le plan sécuritaire, eza na problème. Sur le plan économique, social et autres, bah problème ezalaki tellement épelé au point que sur le plan politique, il y avait des problèmes au point que mboka elingaki epanzana. Na yango na 2016, oyo azali leader ya opposition, feu Etienne Tshisekedi ya Mulumba. Nakanisaki tokobeta maboko mpona kosalue mémoire na ye. Feu Etienne Tshisekedi ya Mulumba oyo tokundi mikolo euti koleka azwaki initiative mpona kobengisa opposition nyonso na mokili ya Belgique na ville oyo babengi mboko oyo babengi Genval. Tokomi biso bonso na Genval. Tangu tokomi na Genval, tobandi masolo ya Genval. Objectif ezalaki nini? Objectif ezalaki opposition mobimba face na régime oyo bandaki kokamba mboka ekomisaki biso na moment ya pasi echosifiaki biso tokoka kozala na langage bo tozala na langage bo tangu tokozonga awa tozala na langage moko. Langage yango ezali nini? Eloko ya liboso to respecter constitution. Eloko ya mibale na respect ya constitution wana, c'est-à-dire mokonzi ya mboka oti kobima azwa mandat mosusu te. Eloko ya mibale to obtenir alternance et que opposition effectivement a gagné. Tosali makambo nyonso wana ti mbilinga bilinge koti makambo ebele tokei élection et que lelo oyo toponi mokonzi ya mboka moko oyo azali moto ya opposition pe alternance esalami. Ezali boye te. Est-ce que objectif wana to atteindre yango to atteindre yango te? To atteindre yango to atteindre yango te? Est-ce que tu atteins l'objectif wana? Alors, si quand tu atteins l'objectif, opposition a gagné. Pour te sengeli, et sengela qui na biso, tout ça na lolenge nyonso. Oya zalaki kokamba mboka, akende nanu. Tangu tokozwa opposition a du pouvoir, ayeba koorganiser mboka, de manière à ce que avenir ya mboka ezalesali makambo ya élection ewapi ekoma na lolenge oyo elongobani yango oyo esalami etozali na esengo lokola esalami. Deuxième vérité, nakozonga nayebi ke boza kotuna bakestion ebele ba vérité sur bato, mais nazopesa vérité d'abord ya histoire. Deuxième vérité,
wapi na mokolo ya lelo? Tokomi wapi? Eza kuna émission wabenga yango tokomi wapi? Tokomi wapi na mokolo ya lelo? Qu'est-ce qui s'est passé na mokolo ya lelo? Nakoyambela yango na lisese. Congo tozalaki na situation moko lokola masuwa ekoti na ebale, ezali na ebale na capitaine. Masuwa wana ezali na bomengo nyonso ya mboka. Bomengo ya mboka wana ezali kokangama na bato moke. Population monene etikali na mokili avec encadrement ya opposition. Sikoyo masuwa wana na kati ya mai ole ezonga po ete changer ba capitaine de manière à ce que population mobimba ekoka kozwir na bomengo ya na kati ya masuwa wana balingaki changer nzela. Alors na kati ya bato bazalaki na mokili balobi ete masuwa wana ekochange nzela te. Moko ya bato na kati ya mokili na kati ya opposition ezalaki leader pe ya opposition alobi na mizinda na mai na danger na kota la masuwa wana akomi akoti na kati ya masuwa po ete akamba yango eya place population ezali, sino masuwa wana ekokende libera. Tango akoti na masuwa bato masuwa aye adekale orienté yango côté population. Bato baza na masuwa balobi oyo azoriska bebisa bakope na biso, alobi bakanga ye babwaka ye na kati ya mai mpo natikala na mai. Ye mpo ngambe mobali alobi na tokweyela mai te tokobima na masuwa wana na mokili. Masuwa tokokende na yango na mokili, tokende wapi? Tokende wapi? Akangami mbambe na bango balingi babwake na mai alobi nga naze ngambe na kokweyela mai te tokobima mokili. Na ntango sikoyo baza kobima mokili alobi papa apesalanga bastratégie nabetela bango mwa lisolo moke mpo nayebisa bango tobima biso baso na kimia mpo ete soki tobimi te na bino na ngai tokokufa na kati ya mai oyo. Babeti mwa lisolo moke. Objectif ezali nini? Objectif ezali bomengo ezali na kati ya masuwa oyo bato wana moke balingaki bakende nango mosika ye amemango mpo ya population po ete soki moto moko azwi courage wana te masuwa wana mpe toseme ata mokolo moko te. Verite yango wana, verite yango wana. Soki na mokolo ya lelo sagesse pe bwanya ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi ezalaki te, nde masuwa wana elingaki mpe eseme te. Me na mokolo ya lelo masuwa wana ezali koseme mpe ekoseme parce que ye moto akomi komanda ya liboso akosemisa masuwa wana po ete population yo na ngai tozwa esengo. Voilà, confession yango wana. Alors bato bazali koloba mokonzi ya mboka oyo azwi risque, eza risque monene ya kozwa. Azwi risque yango mpo ete asala mosala wana. Bato baza koloba yo ozwi risque wana te, osali compromis na bato mosusu to na monguna. Pour réfléchir lokola mokonzi areflechisaki, il faut zala na sagesse monene, sinon kotikala jamais kosala yango. On dit que non, il faut alors démissionner, otika mosala po ete mboka ekoma ndenge wana. Mais soki il faut ko démissionner, constitution ya biso lobi nini? Lelo constitution lobi
dit en cas de démission, en cas d'empêchement définitif, en cas de décès, Mokondio Abengi Sénat a conduit Moka pendant 4 mois comme intérimaire maximum et que dans 4 mois, on a élection salama pour ne pas Mokondi Bossus. Mais les lois, nani azali majoritaire na kati ya Sénat. Nani azali majoritaire. Donc, yosoki osengi, Mokondi Mboka a démissionné, olingi ete FCC a reprendre Mokondi. Ezali bongo? Ezali bongo? Mais siko soki yo osengi ete FCC a reprendre Mokondi, ozali nani? Wana ezali, il faut que sosola. Nye. Tokomi la situation ya mboka oyo, il faut que sosola. Tango ekomi totelema mpo totonga mboka na biso. Pasi ezali mingi, mais esengeli totelema totonga mboka. Lelo na mokolo ya lelo, mokonzi azali se moko. Mokili mobimba barekonetre mokonzi se moko. Biso boso totelema totia ye maboko po ete mboka na biso ebonga. Ezali bote. Na mokolo ya avant-hier nazali na mama veuve ya militaire bazali awa. Voilà, baza mingi bamama veuve bomoni bandeko na ngai, bomoni bamama oyo mibali na bango bakufa mpona kobungala mboka. Il faut kopesa bango honneur, tobetela bango maboko makasi. Bayebisi biso bato nyonso mikolo bakomi koloba état de droit. Oui, effectivement, il faut que tomba état de droit. Parce que mboka na biso eperdre makambo ebele po ete tozalaki mboka ya droit te. État de droit elakisi nini? Oza na badevoir, oza mpe na badroit. Naza na droit kotangisa bana, naza na droit ya kotinda bana nanga bakele na l'hôpital malamu. Naza na badroit nyonso wana. Pe nazali na devoir vis-à-vis na l'État. Po ete l'État azwa makoki ya kosala ce qu'il faut mpo na ngai. Eza boye te. Alors, bapeur de l'indépendance, bato oyo babundaki mpo na indépendance na biso, bato neti balumumba, bakasavubu, babolikango, bato ebele babundaki mpo na indépendance na biso. Tozwi indépendance, bazalaki na rêve moko mpo na Congo. Bazalaki komona Congo moko monene, Congo moko uni, Congo moko fort, Congo moko oyo kimia kozala, oyo papa na mama bakozala na esengo kati na ndako na bana. Congo moko oyo bilele kozanga te. Congo moko ezala prospère. Congo moko oyo épanouissement général ekozala. Oyo moto aza na esengo kozala kati na ndako na ye. Bazalaki na vision rêve ya Congo wana. Mais esengeli biso to nous engager, biso bonso po ete tozongisa rêve ya Congo wana. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi oyo atelemi po rétablir un état de droit mpo kozongisa rêve wana. Esengeli biso bonso tokota na kati ya rêve wana mpo na se matérialiser kati ya mboka na biso. Yo na ngai tozali na droit na kati na mboka oyo. Mboka eza ba misusu te, ezali ya biso bonso tofandi awa. Bomengo ya mboka oyo ezali ya ba misusu te, ezali ya biso bonso tofandi awa. Mokonzi ya mboka alingi bomengo wana ezala ya biso bonso tokabola. Soki ndambo tokokabola yango mpe ndambo po ete moto na moto azala na esengo. Mais mpo na yango
esengeli na biso biloko obi nei na koconclure wana eloko ya liboso il faut prendre conscience de l'identité na biso toyeba banani tozali pauvreté et réduire l'identité na biso te crise et réduire l'identité na biso te problème et réduire l'identité na biso te esengeli to prendre conscience de notre identité soki toprendre conscience de l'identité na biso tokozala na comportement mosusu tokozala na attitude mosusu ata nazangi eloko ya kolia nakolakisa bomwa na ngai epa bato te nakolakisa bosalite na ngai epa bato te parce qu'il faut na garder valeur na ngai mais pour ne garder valeur, il faut prendre conscience de notre identité. Au salut n'importe qui t'es. D'abord, au salut de l'Église Nzambe. Le lengue mokili eza komona yo eza le lengue Nzambe aza komona yo te. Soki bato balobi esili lelo mpo na Nzambe ntango mosusu eza kobanda nanu. Donc, soyons fiers de notre identité. nalingi ete soki tobimi awa biso bonso eliki ezonga espoir ezonga ke tokoki kokoma epuis tokokoma biso bonso. Deuxième chose, chacun de nous devons croire à son devenir et au devenir de cette nation. Moto na moto ifo zana eliki ya mpo na bomoi na ye eliki ya mpe mpo na mboka oyo soki elikia ezali te eloko ya kosala mpe ekozala lisusu tozongisa elikia kati na mitema na biso place boza komona ke makambo ezali bloke zongisa elikia ke makambo wana ekoki kobonga mpo ete kati na elikia wana okobanda mosala soki elikia ezali te okofanda okolala mpe otikala ndenge wana totelemisa elikia kati na bomoi na biso. Croyons à notre devenir. Croyons au devenir de cette nation. Mboka na biso ezali kotelema baoyo bakokota sikoyo te bakorate train parce que train ekoavance babetelinga lisolo balobi mikolo ekomi olingi osala marche olingi osala meeting yo kaka sala. Donc, si on va tout moyen au la sous batu makambo ezali te parce que ça là et l'autre lingi parce que tu dois bâtir un état de droit. Ezali moyete. Et vous allez bien on a ti moto la moto faut tu quoi comme un discours ou encore sa population pour être tout ton moka. Croyons à notre devenir personnel et au devenir de cette nation. Troisième chose, il faut changer de discours na biso façon ya koloba façon ya kosala to changer yango ne soyons plus pessimistes ngai kosimba lisusu te ngai esuki kakawa ngai ekobonga lisusu te changeons notre discours devenons optimistes tozala na foi na elikia mpo na liboso na biso tokata kolela kasi totelema totonga totelema nayebi ke kotelema yango eza nzoto ekozala kilo mais tozwa courage ya kotelema tosangana totia makanisi totelema totonga biso bonso tokende liboso na mikolo ezali koya tokopesa mwa badetail lolenge nini moto na moto akoki koparticipe po ete totonga biso bonso tokoya na nini na bino na association na bino po ete tosala mosala wana parce que sengeli na biso baso tosala nini totelema esengeli na biso tosala nini esengeli na biso baso
totelemba likambo asuka. Engageons-nous maintenant pour bâtir. Nalingi tango tokobima wa moko na bisa loba na bandi mosala lelo. Yebisa ndeko na o na bandi mosala. Na bandi mosala. Na bandi mosala. Ce que ça va dans le dossier, aussi papier dans le dossier dans la vie, aussi dans le bandi mosala. Mosala ngo ezali nini? Soki o mesala kotika salite li mosala opango kokomba d'abord yo moko. Ezali boyete. Ozosala mosala déjà pour la mboka. Soki oboka ka papier na poubelle, to bien penser le na koboka papier na poubelle. Ezali boyete. To bandi mosala mokolo alelo. Soki o mesala kofinga batu bazoba olobi mokolo na kofinga lisusu te parce que ndeko nanga ezali ndeko nanga. To bandi mosala lelo. Ezali boyete. Tobandi nini na mokolo alelo mosala ebandi moto na moto alinga koki kobanda mosala mokonzi ya mboka alingi ete mboka na biso etongama na lolenge elongo bani mentalité change tozala baoyo to tozali na bapaya to biso na biso tozali na respect mutuel epo ebanga komona epa na biso exemple à suivre. Kasi esengeli to banda biso moko liboso na kati ya bandako na biso ezali boye te. Nakoclôturer na lisolo moko mokolo moko nyenye mokolo moko Patrice Emery Lumumba azalaki na président Kasavubu bitumba ezalaki makasi dans les années 60-61 bakomi na mboka moko boye na kati ya Congo. Président Kasavubu alobi na premier ministre Lumumba, monsieur le premier ministre na français nde alobaki, le Congo est trop grand pour nous. Premier ministre Lumumba a ici président Kasavubu, monsieur le président, le Congo n'est pas plus grand que nous, mais le Congo lui manque de zones grandes à la dimension de son pays. Congo ezangi bato oyo bazali na grandeur ya mboka na ye. Moto ya liboso asosoli grandeur ya Congo na mokolo alelo ezali mokonzi ya mboka et à se positionner na niveau ya grandeur ya Congo. Esengeli na biso ba oyo tofandi tokolisa makanisi na biso baacteur politique nyonso ya mboka ya Congo tokite niveau ya C ya kotala makambo ya CC totala makambo ya likolo ya selon grandeur ya Congo totonga mboka na biso selon vocation ya grandeur ya Congo parce que ne peut voir la grandeur du Congo que la personne qui sera grand à la dimension du grand Congo. Et c'est que les biso bosso to dans hauteur pour atteindre dimension et la grandeur ya Congo. Et pour terminer, nous avons lancé cet appel à biso bosso. Il est vrai que la médiocrité est tirée biso vers le bas à cause de réalité. Mais il y a quelque chose qui s'est réveillé. Et nous, comment qu'on était l'ennemi pour être toko kako bimba na bosoto wana nyoso. Mais biso baso to si malababoko. Tokene na elikia liboso. Convaincu parce que et à un certain moment de la vie, batu bako kopé ça au découragement. Batu bako bisa ko simba lisusu te. Mais l'unique chose qui peut nous garder, l'unique chose que peut rassurer biso na comme toko sala. Et ça dit qu'à conviction personnelle à Bissonoko. Nayango, et c'est qu'on a convaincu que place totali kokende tokokoma. Tokokoma pour la nini parce que Ngoluanza beza la biso. Le boko na ezali na biso et vos kondiamoka ça justement la vision wana pour être biso ban soto kende petokoma. Est-ce que l'ike ezali?
pambola biso baso. Merci na biso baso. Merci vraiment. Bouti Kotala ba image. Donc Martin Engi Vitesse Fizé sur la Likambo. Ensemble dans ma mission TV, tous en a toujours pour la sabno actualité. Merci na maman Anto, maman Antoinette na Bruxelles. Merci na général Ngando. Merci na Batunio so vraiment Bolandi biso na ma mission TV. Peter Kachama, donc merci leader européen, merci na couple Madi di Gobe Madi di maman Olga na Caroline du Nord, merci vraiment na Batunio so vraiment botali biso lelo na ma mission TV, boza toujours branché, Martin Engi Vitesse Fizé, merci. Ma mission TV, le miroir du monde.